Vous comprenez tout le monde. Donc, il m'a comme micro de fond, na libala, maman, libala, c'est le comment ça qui est l'engiaté, c'est un gimbongo. Bon, mais mango na petite infection. Et puis, moi, si elle a mobile, pour na bon mengoté, na vérité, mon kio zaka nango na comportement, non dongo ficha, katango zanae. Pour basser belle baïba, mibala, ma bena, malama, à partir de comportement. So, ça pire quoi, quand maloba moussou. So, zimbongo. Comment appelle moussou. De basser, maman. Bassi na pire bango, faut y penser, te mibali, n'de bakendo kuluka bassi. Bassi belle bazo mona vita, imana na mabala. Comment moi, si on y a balasana, bandeko, baka kotala ye. Poisson belande ne kaka secret ya pamba fabenga ko mobali lokwa mwana bungi ya ko ba kimi satuna za to secret faut faire demander risque na zo ba vérité mabala na mama uzo chance ite mobali ba moi si ba ko tikela oye 101k bande ko ne ba yaka mi ba bitu ba melite ngal ba bo soko balate uzo mwana ba to chance ba ko tikela oye pour quand ça fait maintenant mon ko koleka ba alliance c'est la méthode ndoko na bango nyoso ayaka za la mwana muke mukolo soka ye mukolango atoza piaka defela ndi motika na nyongo ko sona makene sengo ti ba ko koke ko mbikanga lupango poso ba soni ba ko peso foti wapi okenda pana na lia na zwa bien yepe na le moi ti asa bien réunion wa mutumala so na fano bazaka 30 yambaka moko mala bien moni so kutena bokilo to za na 500 francs suka sala tu opesa yo kende makolo mais pesa une stratégie atofanda musika atofanda kana mbinza bokutene na selembao bokutene na kingasani bon frère ke baba kate atondo ke waka na ata mutu moka na bina na zaka ma na telo kwa bon fenga no kende boete OK zela ateza 1000 francs suka ko bimsa ngonyo sote na poche bima kendo ke lo maba sa renyo ma so piake sa ko lo trier tia nzoke za kimoko tango pesi tango kende bon frère zaki na mbongo na senga ika moko ta pena mopao ora tiko kende makolo stratégie ko taka ba pena libala pour ngolo yinda ta ke ba zonga mbana zaka malamu combien de basio yo ba mbalo banga ba boma mabala à partir ya comportement mibalo baba technique de guerre ko bomba libala ndeba souvent mabala na bango o kama na mabala mama kulutu moka bela déjà makula ya kate banda bobala na comment mama kulutu soki yo mutu mwati fi wana bobebe na mobalo zongi na ndeko mama kulutu bani kene na libala na mama kulutu yo kuto kenda pa na biso te comportement mobile nanga mabe atinda be espion baba petit bazaka ke classe mo kimika ça ke pas beau frère genre be fatanga kutala so sa beau frère souple ko bomba libala ndena bango monaka petit yaki na l'arte soma 3000 ba mama fufu eza oye sila ki zoya nga pesa e tango ken mama beau frère za danger wala mama kulutu na ba osa ba rapport ata bo beba ina mwasi tango yo kozonga mama songa pomba ina yo mama yo kuto yebi etete poni ba atinde ba espion ndeba bomba ma ba loko nigisi ba kote ya yo te foyeba ya moni mwasi ata betelo masolo famille na bango ko ina ba tanda wana za singa famille benda ke kata na kate soko za mobali zo boko malibala yo moko. OK, merci mingi pasteur John to bandi ko koma na suka question ya suka ezali bo conseil ni no ko pesa bande ko basi o babota kana mibali ya batu na kata libala. Bon, non pesa bango ka conseil que bolu ko mibali ya bino moko bozaka na bango. Mais ça peut malamu so mobala za na mbongo moni ki zo souffrir alingi yo bota na ikaka. Pour ça ka tout fait no maso boko la ka bana. Comment mutambongo boko pesa charge à moi si moko. Le ba lingi na vérité. So ba simso ba so tule ba moni piège ba tingama pour conjoncture les ana passe na kabela ventila que no box ba na foot ba ko ba shake na kabela mutumo ba ndima za ne deuxième bureau ma pesa ka bien ko ça ba ne ba ça bien où est le mal ya li sumuta salonga na puyango mabeza te to luka place au kimio mona ndako za kana lipa papa ba kimaka te bon yo to trouble te akata libala trouble par rapport à quoi ato saka hiérarchique ça moi c'est mbale ba lingio ba zelo ndaku sala on ba déjà ça na la ngaso na zaki mwasi mama nde somo na sena mi bale ba ya na vitesse na lobi ba ko na vitesse so mo ba liboso sa mavanga so respecter bango énorme bien makambinga bien bango mibalo bala dibasi pe ba to sen ba okende bien libalo ezaka na mbongo zuwe ezaka mukie so ki zuwe ka makasi pa ba mbala ba piakere aso bano frère mama nazo peso ba technique de guerre mobala mbongo ba zuwa ne ezaka mukie po mutu to ezaka se retrouver akufa kufa te mafuna na par na ngana bana sa sombela nga lopango na musala sala où est le mal aya 2 jours ya 2-3 jours te mafu yangani na soko sabana ngatinda kambongo nde yango mais mibala nana zo mobana za la deuxième bureau na mobali oyo ata yaka na ndako te matinda kambongo pona bana nanga na lata kana za bien nana linga mobala va normal alinga mais mama ne so pisanga bana lokwa ba parachute puri mais to liaka te po futa ka nyonga mapa ko swana me kana ngande wana ba ventilete comme na basi ba ko na ba pula boy bo mi tsinga na kingo bo mi singa mo jambika omoni bo la musi sa ta place ta la binote satanga na so tala makamo susu mo la musi yaka kanga biswa ne bere to sana na so pour vérité bo ko tamla ngwa mfute mapamba yo mo mitika yo mo mikolo keba mobali sozo linga mwasi linga pona libela mabe mibali azolinga comment mbali mususu azobenga fi musu na balabala mais ndenga azolinga sese baje so mo sanga boyo na sese kaka je so ka linga ya solo mais tala mobali ngona ndako ana mwasi na bana bota wana ba mibala ba ventilier ona baka na yebi kutute so za ndeko nanga
na kosa tu libala ne kufa soko lingi mwasi linga mbara moko soko baki ko lingana no yote kendo liko bandumba na yo comment ça na mwaso tiena ndako ba président no kuta ndako soko kisate na mwana bota mwana kutu paso nga classe minerval ko luka luka tando beta masolo ah masa fana kan saka mbongo ba minerval kutu même ko ba cheka so fele bien tangu no so potaka na somba kae ya ndako nano soko kate même ko liesa mwasi na bana passe tala mwasi no ndenga yaka libala akoma ko sila matamu ndire kamie tout en ami fa de bolsele on se comprend mais tala yo moko na libanda o mona fia le kate soko sima 30 minutes na poche na kwa ba tacho yaka tacho chéri tete wana ba escroc ne ba to ba bomi Congo ba to tete ko tamu tala enfoutement ça n'a rien à voir biso nde ba venturier na biso par amour vraiment to cha kimia makambo ko marcher bien sata sa kolo masuma biso le to pesa avec ça mona la biso après to ba sata kanga biso ngana ko ko mulonga de fazi papa mbata so engagement libal ba mekango lo kwa mungu te so ko ti ko tambala moko et puis bango kolela moi si so ka linyo na vérité so ko sa ta yebité o ko pambola mon vérité d'être so kufara mingi na ba fantir. OK pasteur John, est-ce que question nga ya suka yango yo est-ce que moi si akoki ko contribuer quelque chose na facture à libala o ba pesi na famille à moi si a contribuer te mobile so linyo moi si ngima engagement nyoso yo so mona mo secrétaire moi si aider mobile jamais na so te makama mike libala za bongo so moni moi si aider mobile lo beza mobile amoni ke si les appels bien à remarquer ba so ba bimisa mbongo ba aider mibali ne bandeli ça merci mo ba ezara nzamba tchaka vision pana bango pona suko mona ka ba samba ko na faillite mobali ndo ko na mbongo so sauver bango mama ko bomba bolingo saka kitoko te nde ba sinyo sa kitoko ba sila bolingo bata magana se affection na ndo ko bombi mobali na ba difficulté ene ba crise musu mibali ba zoleka vraiment si so ka sa muta vision ba o eza tentation nandi mako mikitsa su makasi nde mobali ko mipiaka wona so ko tsa ba pona libala wana tango mobala ko zuaka mama atoke wapi mobala ko landaka yo bakoba ko chomba ina kisi mobala ko tala mukili mobima na mona mwasi alinganga lokwa oyo te eloko bomaka biso so mobala so pesa ba mbongo mikolango fier so mobala ko mika piaka DSM yo mutalibo so ko pesa ba rapport chez bino mukem kena ketala mama ndoke tika flexion ko panzaka sa mobala yo mobala silanga na famille na bino na baleki mwasi mobala penga mo ba ingrabitinda te pourquoi yo moko ndo pesa accès ba chela mobile comment tanga za ko lier so bomba o panzaka sa ngona ite ero komika piaka bo zele te DSM tanton za mazo tester na ko ndima na ta so ko lingi mobile bien kombele basi barate mabala na biloko wana mobala kufi na piaka alingie yeko no ko tembala mangana kama kasi na miso butko chola kai surtout ba so ba za ko teka zole sa mobile na soni moi likamkomba boni beko na bomanza tonga moko na teka na saba na le sabino olo ba maloma mabeme na suko no sombele chemise yeba malobele kifimu na passe mobile na position de faiblesse azo bomba ngo malem biloko ba point classe tangi rotonda katali o échec quantan akei ato bota bana 10 kuidobika na mwana mibali basundola bana 10 basi mbakanta so botile mobile ndakangie makasi lokuta mobile akola kate zala munoko malamu po bomba mobile bien moi ça munoko mabe ato perdre mobile ba $100 ngana ukima yo. Okay. Merci mingi pasteur John biso atokomi na suka pasteur John mo liloba na suka na bande ko balandi po tokomi na suka ya miso liloba suka na peska mezo tumbote surtout na pesi mama nanga Gisno coach Gisno na Londres mama batika yo bi ba tamponyo sa te umele sala ba 40 ans yo longola kango mabe ya batu mwindi baningaka mundela sala eloko po bandi mambango o muninga na bango asali bandi makate na pete so bozo ko motema mabe pa matateo mazo songa pe bino. Est-ce que c'est batu nyoso bakende kuna pa na ite o azana ba tampon kele pa mama Gisno na Londres ye basé sana kisasa benga numéro plus 44 74 24 02 54 37 wana mama Gisno coach Gisno na Londres na pesi mbote na ndeko nanga William Anono papa na 14 enfants na Strasbourg na pesi mbote na Cordon Picho na New Jersey na mwasi na États-Unis na pesi mbote na couple mami Kayen autre madi malumalu na mobali na ye Gilles Moussata bino so na pesi bino mbote na pesi pe mbote na ndeko ngai Clovis Kanda na pesi mbote na ndeko nanga Philippe Timba na pesi mbote na ndeko nanga Bibanzila Nuptia mama nanga batika yo na France na pesi mbote pe lisusu na ndeko ngai Picho Pacho na Norvège na pesi mbote na ndeko nanga mususu Vesia Mpanga na Allemagne na pesi mbote na ndeko nanga Papa Dieu donc batika yo kuna na France merci à trop boza ebele ya koleka donc inaibni na lobate donc numéro nangeza 084 75 18 112 wana ya WhatsApp na 089 52 82 44 6 yebake na lingi bino mingi pe role nanga boyebe zaka ya 0 azalaka chiffre a compta malinga mate po so sengi 0 ba pia orien mais so lingo senga mbongo na yo photo ni sanga na sima po na pesa chiffre na o kilo kwa sana matoi ayoka.
Ok, merci mingi Pasteur John. Et voilà bandeko balandi biso atokomi na suka. Na pesi merci mingi na bandeko balandi o bozalaki wana pour la kotala ngai na Pasteur John. Donc awezalaki kaka show na show. Merci na bandeko balandi o bozalaki wana. Merci à toi Gédéon. Ngana bino tokutani à la prochaine. Bye bye.